bato oyo balingaka fere a évolué te ba oyo ba kritikaka fere gola chaque jour, comment expliquer que kaka mikolo ya concert ya fere gola nde bango pe baza na Paris, bango tu bakomi na Paris, ba Versace Louise, ba Denis Lessi et tous les autres baza na Paris wana kosala nini? Bozala na prudence bino ba Gaulois ba oyo baza na posa vraiment ya fere gola, bozala prudence biso to lobaka makambu kaka tozo loba. Batu oyo balobaka fere ya kosala eloko te bango nde sika bazo welisa. Ba Denis Lessi wana azokene na nini na Adidas Arena kosala nini kaka na jour deux jours avant concert ya fere gola, bazokende kosala kuna nini? Ba oyo baza ko critiquer chaque jour fere bango nde ba espio baza na kati ya makambu oyo, bozala prudent na ndenge na Congo ba visa esalaki mobulu fere azwi ba visa malgré ça. Boka nisate ke baza na esengo kumona fere na putu. Batu ebele baza na esengo te, baza ba jalu ya depuis. Alors, prudence ezala, ezana ba traître na kati. Atana nyoyo ba era wana, era. Versace Louise, Denis Lessi, batu wana bozala na bango prudent. Baza pre pona tu, bango mbongo, bako sakrifye vimo bimba pona mbongo. Batu wana Denis Lessi, ba era, batu wana atasyon boza la prida. Ogil masalo bakite. Bozo me la champagne avant match esi la. Mena voici le buteur de la prolongation. Match zako kende, zako tambola. Bobeti 1-0, bozo ganga, bo komiko ganga. O bisonde ba numero 1, ba ende bo e. Falinde, mama, papa. Match na nocilité faire azaneti prophète alobaki bozui musique loko neti course ya 100 mètres mais oiza marathon lelo bino bato melaki champagne soit disa ki match sili bomoni sika biya prolongation oye donc kindingu pouf biya koti bosali ba kanai bofundi bato pokaka bato bakene na potote. Bomeli ba champagne avant siffler ya arbitre. Arbitre nano a siffler match silité, mais bino bandi ko finga, bandi ko mila ki saki boza ba champion du monde. Nzokande, nzombo le soare zala ki wane oze la bino. Pou, biye koti lelo fa fere gola, azana poto fali lelo oko jere fleve. Neti, nandenge ya football, ba Brazzavillois, ils ont protégé les fleuves, ils ont gardé, ils étaient comme des sentinelles, ils ont protégé la frontière. Aujourd'hui, comme il tangou na yo, fali poupa, tika l'homme mythique, akende ko savourer, akende ko pesa batou bilingi ya musique. Jalousie na yo, motema mabe na yo, eyebana déjà kala. Papa, moutoua sila ka nandenge ya bien, mais yo zo kende ko sila nandenge ya bajina wajina. Ozo kende ko sila nandenge ya balita bembo. Ozo kende kosila na nenge ba bokechu. Ozo koma motema mabe, papa. Motema mabe. Ozo lingate moninga azwa. Yo, osala ki ya yo. Bokomi kosale lasika, bokomi ko itilize ministeri na biso pona ko nuire miziki ya Congo. Sulende konanga. Matches a la katuru na tour. Lelo ya yo, lobi ya moninga. Lelo oza ko jure na pouvoir. Lobby oyebite. Makambu faso okende ko suke lande ko na yo fali, oyebi ndenge ko suke la ete. Alors zala na esprit ya ouverture, eza miziki ya Congo. Fere oyo boza ko lingate a evolue. Botala na francophonie. Azala kine na ndaku. Batinde liye char de combat. Batinde liye nini oyo. Antibal et keko zoye de la maison Tina Stade. Juste pour nakola kisake, il est parmi les meilleurs musiciens, les grands musiciens congolais. Soki balobi batanga 5 musiciens congolais. Jamais bako zape kombo ya fere gola. Ezala na qualité nyonso bako tanga kombo na ye. Alors, Erbondima ki kozala ba adversaire ya fere gola. Il faut koyeba ke ezana mutu akimaka, mais ezana mutu ope akoya malembe neti na escalier bino boko kende lokola assasseur me fere aza koya na makambu na ye malembe na ba escalier azokoma pe okanisa ki ko welisa nde kokoma
te. O ezali kofi ya ngombe. O eloko fere ya beti fali ezali kofi ya ngombe. E pui eloko zoka mwisa batu. Malgre makambu wana nyoso, fere azolo beloko te. Akiti na aeroport, azolo beloko te. Azane kaka boye, ondire makambu nyoso ezabie. Malgre bakale boza kuchia. Soki fali oza, oyeba ikoza numero 1, oyebi koza grand. Soule soko yobi ke fali aza grand. Pourquoi bozo banga, fere ya kende kobeta. Po boye ba grandeur a fali, il faut mutu moko kende kobeta kuna sika soki a échoué et puis bolobi ok fali la été au-delà au-dessus ya ba spectacle a faire awa bo ndima kite ke faire ko tondi sa stade yango botike la kié parce que boye ke dadé mo ko sale lo côté aza pe na sponsor côté bo mona ki ke makamango ezaka kabino nde bakolo makambu ya ba stade. Correction o ya pesa ki bino le lobo komi ko banga soki a continuer kaka na lire wana place nyosa o banda koleka akobanda ko dominer toujours ba actualité ya fali yango bozo banga boza ko tia ba bato na kati ya barou juste pona ko déstabiliser fere le lobo sika fere za na poto boyo boyo ki boza ko yoka sonité awa fere sika za na poto awa na minute na za ko sala émission fere za na poto asia bandi déjà ba répétition tala ndenge batu bayambi fere na poto. Fali okendeke poto. Fali otambolaka na poto pamba pamba. Me batika la jame koyamba yo na mdenge baza koyamba fere. Faso bayambi fere. Ondire doke. Fere azongi si bilingi ya mezomeri ya kala. Faso batu baza koyamba wera na pari. Ne faso babandiko bayambi sika jet set ya fere gola. Fali ozo yo kasoni te. Papa. Tasyo na tasyo. Fali ya komi na suka ngayi na ebisa kibino toko de ngayi na za parmi ya bato bako defendre ba ne, ba nini toko defendre miziki pena ojiste batu nyoso bako yeba kie ki na kacha miziki fali osho sali nyoso oyolinga kana miziki lelo batu bakomi komona kie le vre fali depuis na zo defendre miziki batu ebele lelo bakomi kokoprende anzo kande fali aza aza mutu alukuta aza ke aza defaser ya ba masonge mais biso tozo défendre vérité tozo la kisabino ba vérité le yane ale ni comme ça depuis na bande koloba ke a partir ya moment oyo fali akotaki na tokos ezalaki suka na c'était la fin de fali poupa lelo batu bakomi ko pesa nga raison. Bat ba komi ko djembe la o na tokos de soki na album wana a zui disque d'or eza miziki te. Eza na batu bazwa ba 5 disque d'or, me baza incapable ya kobeta miziki ya grave. Batu lokola ba nino basala ke loka grave te, me baza na ba disque ebele, me babeta ka miziki ya malonga te. Sika mutu lokola fere disque d'or eza te, me soki ya beti miziki, batye fere ya wa batye pe nino, ataso bandiko yemba kaka, nino ako kima. Nino ko tele mate ya kukima paske miziki abetaka eza miziki te. Sika mutu oyo azako sala fierté ya Congo. Nde mutu bozako bloke. Bino basule, ba ele, et cetera, et cetera. Nakati ya jet set wana pe nazako lobango. Lelonde mkonanga ya suka kolobila likambo ya ba traître. Batu oyo baza na delegation baza koloba botala ndenge makambo za kotambola ekomi kobangisa on dirait batu baza koya ko etouffer soirée ya faire rigola bomoni ba Denis Lesi batu ya jalousie baza na poto ba musicien ebele ba Versace Louis baza na poto batu ebele oyo bazalaka neti baza na poto. Eza la teke beko me mabiloko ya mabe, poe sala mabe, boza la na ekenge, boza la prida. Paske, ce n'est pas tout le monde qui aime voir faire gola resir na kacha konsere oyo. Ce n'est pas tout le monde qui veut voir faire gola ko preste na sale wana. Ba vie bele, sika ba komiko kende ko tambo la liboso ya arena wana. Ba vie ya mumitema mabe ba Denis Lesi. Lelo Denis Lesi ya komiko lobe la fere, po na kaka aktualite. Lelo ae na poto po na aktualite ya fere, ae ko sala nini. Boza la prudent, ba place offert à kotambola, boza la tellement prudent, parce que makambo nengeza kotambola, na omo nango clarité, ba voyou ba jaloux ya fere, bango tu baza na poto hein, bango pe bango ebele ba mati na poto, ebele, ona lobaki te.
Ona lobakiti, nazo loba. Ona lobakiti,